ozozo souci ya makambo etali yo te Congo pende trahi biso etali yo nani batumba Congo bababola bayita yosanga nini akotuna tata osalaka wat oze koloni lokola moni masanga na mesa 3 4 5 tanga moni barangolo yenge mesa na bino etonde pesi batu somo yemo ololo na lipeka sa oche litoi toketo likotelo changase zone toana démocratie ya vie bon chicha ba cas particulier batute ngana rote ya bino bomoni ngana terre na saka miracle mena na pingara mingi so moni na bara sombi 4 bouteilles moni ki mobala solo ye basa ki sasa so kabise je t'aime na ba programme à vie akolo boza aventurier passer yo tem to sala mutu o ti lelo zaka pesa kama bonda to sali 5 ans est-ce que yanga nini nazo swate na pesa nini na kisasa basi bele bazo tamba na bana na mukongo comme si ba kimena na mobali yanga nite alingai mobali na vérité akuta na bescro lokwa ba biso mibala bescro na kisasa ti lelo baza ebele bali bien bien ebi passe alors yo ti basala nzembe tu ba ke kisi na basi na bana basaka prière ti mobala sali prière mutabiki na moni na mwasi ba ki bien tanto mais ti atonga baki tchelanga presse moi ta chena retali ko sukola bana et presse kanda atombo ki malongo musala nzambe te problème na mwasi nanga Très heureuse de vous savoir nombreux sur Boucle Création TV. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend et écoutez Libino partout dans le monde entier. Les lots Zongi Lisusu Awa, toujours na chaîne Bino Boucle Création. Merci na ba fidèle abonné nion sur la Boucle Création. Bon continuer que s'abonner toujours. Ba opena ba s'abonner, te bon s'abonner massivement. La chaîne Bino Boucle Création TV, un nouveau bébé est né et ça makambo bien ba découverte à bien to CP Sabino toujours d'être mesana ko CP Sabino, c'est toujours la votre humble servante Tania Baoso. Lelo na ye ko solola na un grand pasteur, un homme oyo appelé Sarabatoli à travers ba conseil na ye bato ebele bazora mo ba conseil à bien et édifiera peuple congolais. Jusque là ba makambo ezole ke belé nan toyo ki e alobité. Yango lelo nazana invité nanga pasteur John oyo apesa katoli a pete to resola na ye makambo ezoleka. Ba pasteur ba chantre voire même ba prophète mboka eza sous malamu te. Il y a une grande prophétesse na kombo ya maman Siaramboyo. La femme, il y a un grand artiste, Joël Barizo, ou a prophétesse, ou a solara voir même na batwa kufa, a solara na nzambe. Kasi foye na comme na mbutu. Ye a moni place ya kwa ko solola eza na kati internet, a ko étaler nyon sur foye na kati internet. Na yango eza lisusu na chantre Zawadi. Oyo alobi que a sengi divorce parce que a comme na zemia pasteur Mike Kalambay. Toyebite mingi karabasi. Yango lelo te ko soana pasteur John. Na yango na pesi bambote na ngai na maman Blondine Baseli, la patronne ya Boucle Création TV, la coordonnatrice ya ONG Mopu, Laetitia la disa chocolat chaud na bosaniote, Chic Mampuya fongolanga plateau dans mon invité na biso. Bonjour pasteur John. Bonjour ma sœur. Bonne santé. Bien, très bien. Comment? Zamba Zabi. Pasteur John. Jusque là, à travers Batoli Nayo, Bazala édifié, Marambo Belé, et à bientôt Zoaka. Il y a une grande prophétesse, à Solarana Nzambe, voire même à Solarana Bato Bakufa. Maman Siaramboyo, moi si à Joël Barizo. Na Katina Nyote, Bible P, qui s'y go Solana Bawei. Oyebi? Naïb. Ozobenge prophétesse na Ranini. Yambikudi Mandona ancien Nganga ou bien ni omoni bosaka makambo na ndenge ya vuvula ite makambo koko ta perturbation na mukili me bo sakana na makambo tali kolo mukili te tango lobi déjà soloka na ba way ade ya fausse na lo ba no sa vous flatter makambo nzambe pekisi muta solola na ba kufa ko solola na muta kufa eza signe moko ya malamu te e ko makambo misala molili. Donc, quand on a déjà ça écarté, pour nanga bakendo tuna na bango na bango banganga na bamakamususu. Continuer ma solo pour na clair ka batu ba ibaki. Oh maman solo kana tant bika so na batu ba kufa aza nzambe te. Continue. Siko ye aye ko tale makamu na ye o eza libala na ye na mobali na ye ke mobali wana kanga batu na bakisi. Yo kananga très bien. Pour ça mi peut potamba yo kaka très bien. Problème eza boyi. So ya bango eza bongo wana eza ma bete eza makama nzambe te. Bazana baoda na ngambo kote bazalaka po basalaka déjà o basalelaka
tie bebeli bango ezana rien à voir ya yonanga to ko bango magetu ba chroniqueurs so to ko ba problème to soulever des cas ya bambiku du be ya ba ndoki banganga que makamna bino botela wana non le bisoki na Facebook na WhatsApp te mais ezana droit pe ba sala po na ebite na lo banini tala to na démocratie ya vie bon chicha ba cas particulier ba tuté ngana rote ya bino bomoni ngana terre na saka miracle mais na problème na mwasi nanga o ezo juger que ngane photo bongisa kande ko ya mais na longo musala nzambe te oyebi yango bien nayebi pas alors yo ti basala nzambe tu ba ke gisi na basina bana basaka prière ti mo bala sali prière mutabiki na moni na mwasi ba ki bien tantôt mais ti atonga ba ki tselanga presser moi ça na retard ko sukola bana et pese kanda atombo ki malongo musala nzambe te aye gisi na kanda ne pas di que soka te nzamba ko boya yi wana za musala ba ponela sala matake mutazape na droit tomboka boko taka ba poche privée te to luko yeba ngana yo to kokota lola kan des problèmes maman na kotika la champion ko chichaka makamba batu te na mutu lokola batu oyo comme la batu ça ba position de faiblesse ko pesa ngo accès le kate pe o corrompre yo zalaka na sonne mutabengo na musalo zo sala surtout musala nzam ndongo tangelinga ba wawadi o banani bakingari bana ndongo nanga kana ebo soulever ngo trop aza mutu lokola batu tantone to loba ya sa tubeli na nzamba songi normal lisumu na yebo tamusa ngo te lokola sani ya mapa ya boningo bobomba na kifunda ngande na zawa nazolo bapona kwa nglobe ke mokinengo zo mona poko makoko ezana makambo kuta nango ya somme ebele bakende ya prison baza ba innocent ebele baza na prison pe okaka témoin bimaka témoin mais alata bera kota prison koleka kolo likambo ona ebisa yo ebele azotambola makolo abetaka kopa zo mbongo azana na converse baninga ba esikoka ba kima ya tigala pauvre baninga bakina kobonga musika ola ninga très bien ebele bana kisasa basi ebele bazotamba na bana na mukongo comme si bakime na mobali yangani te alingai mobali na vérité akutana bescro lokwa babiso mibala bescro na kisasa ti lelo baza ebele balingaka mingi soko mone na bara sombi 4 bouteilles mleki mobala solo ye basi kisasa soko bise je t'aime la tiens ba programme à vie akoloboza aventurier bango balingaka soko égalité na tongo bokuta na bar lokwa na aéroport tango tindi de bien akotuna tate osala rawat oze colonie lokola moni masanga na mesa 3 4 5 tanga moni barangolo yenge mesa na bine tonde pesi batu somo yemo ololo na lipeka sa oche litoi toketo nikotelo changaze zone basa kisasa na oloba na yo clair o to solo ba on dala on albiso original Congo e baby te batu bango moko ne ba baby seli bango moko na kacha Congo oyo ayebi kiazana makamba casquette lokola ngateleti vieza ezo simba te chauffeur amuna kamera tambola bien te a charge ba tout attention que le trajet molai soko memi batabiki na mama usala punda kutu kamera oku e okufa fomena kenenga moko lezo 4x4 na za mopanzi na benda kamioti na rozo ngomgoro kobonga na cheba ba client soki kamia mpane boya ko mema batu yo muto za na difficulté zo lukelo côté o fanda nyeto kama maboko na ba charge bela ko lutoko ko sera mfutema bate ya bino ndenge nini na lo bano clair ngai na difficulté na bambela mutu charge te sona kotala mutu ka pona mwa fufu na ticket opienga na lie opienga te merci na tambola ki pamba journée bebelinga saka na bete ko faux PMI nga na opesa ba plus secret na kozonga malai betindau na vivant na ndenga piaka na ngana piaka na ngana ndoza la shobiso omona ngali bosa nda kuna fandi kopi nanga ezate ke na benga mwasi na chalitoi po période na mwa que période molili na beta ba 3 à 4 na kisasa ni cop na fanda kwa mutabela mena maladi te piaka ya kozanga esisinga maele kisasa boyinga te me période na ngate na sedata na mona ba jeune lelo ba cede trop bakomo kangama na bandeko moko ba débrouiller soko betaka makopa zoka ta $100 yaya mwana nga belaki yaya non yaya na wana avant comme na charge moi sina ban abanda na kotambola koluka cop tanga bandi cop et puis mbonga ngwa malungani talaka ya no kota futelaka ezaka ya kolongwa ndako po sone ko fa na famille tina mukolo mabe na wale to ba secret ki sasa abina kenda ko débrouiller place a futelaka na place a kola e balanite akola ki bien mais likola passe ya vie na commune moko andimaka pona ke na mana mobali na bunda mais yonde ko propre o sa ke lokote ozo talaka o sala ka rien o kenda ko luka mwasi na $5 soko teka ki faire ce qui commissionne ni o sala ki batikelo $10 o mana ngo ebele o kecha mwasi litoi ba okutu ba banda misala basali ba 4 ans bana ba engagement passe ba kota ka te lokola yo ndo moni ko sala africain ezali souma
soko betaka kopo lukata $10 oprogressaka jamais soko sana motema ma bandeko na yo bakofrena ko ti bokokwef komba famille esili koma na motema mabe sunga oyo aza courage te pesa efufu na tike zonga bapuyaka goigoi te o 2022 soko kinga bien kisinga famille kabonaka te koapuyaka moto aza goigoi te ndo tia motema na biloko ozosomba mpo na bana na yo mokolo kokufa koliela olino omona naoloba no claire tala okondimanga te naoloba na original na vie garde bande kobanga embouteillage te ate eumeli ekosila quartier oyebi te soko mona embouteillage obi odefe kota babalo bima kuna okende okangama na zelo pembe komi libela baninga embouteillage esili yo moyeba okomprendre ebele batikali na fi boye aloko ezoumela nasa na oyo akende bakangama libela kombele garçon bakotaki na esprit azododo nzala misala eza te bawolanga na famille na batamata na nsima ya drink bona kozonga banda kota libela comment mutataka na drink azododo tirelo ozokama jeune a 24 comme nelongi ya bato 34 naoloba na yo oboya kogarde bande soni na nga bowola boseka ngangani te po nga moko kolonga na kotika te naza piaka nabundaka mesimbaka te nakojustifie mpasi nanga mpo na bino te mpo bokopenge eloko te monanga na lipapa naleka na bamba nalingi lipapa wana te me kosanga nde elatisi ngai yango boteya baninga bien naloba no claire bajeune congolais na basi mibali nayeba te paniki libosa nango mutu lokola nga naza na paniki te nasenganga te batianga kotya owolango olanga te nga moko na kasi naosantike na innocent nalukaka maison mwana te mpo periodi na nga te lokola kosenga pasi nake mpe bandeko tozaka na bango bayedenga ta na fufu finganga na motema mepesanga fufu nakende libumu na nge to etonda yanga problème ni lelo nzambe asali embouteillage na nge esili nzela efungwami sans frais ye te eye fo oyeba vie garde bande nalongwa na makambo ya concurrence ya vie nzambe akotika nga na ashaki mokolo mapimelinga mbongo akozwa petit moko afe nkata kabele mbongo ebele so nayoki zuwa seke namoni nzambe fo po asalinga lokola tricherie jamais na boye eloko so ozo comprendre nga na memaka nga ndenge naza na te so ozo comprendre naopesa oyo bapise clé nakoboyaka nga te ate esimbi ate ebebi mpo nga nde kolonga nasimisi nani nga mpe okanga fo asingiselanga nga na te so ozo comprendre 2022 boyokama te na oteya bino pete mate ya église yoko bakoteya yo banga nzambe etambola na vérité mate ya critique ya vie boya yango paster yo te moto osala mutu oyo ti lelo ezalaka opesaka mabonda tosali 5 ans estce yanga nini nazozwa te napesa nini mama kosalaka eloko na sentiment te naoloba no claire longa na makambo kopesa bato lokumu babetelo maboko me na kati eza na danger nga namemaka nga ndenge naza nga soki nazwi te nakobima na condition ke nazwi te okobunga te mpo naokaka nga soni te nakotaka banyonga minene te mpo napesa nzoto na nga esengo nakokisaka nga na oyo emonai na maboko pepi yanga raison nabimi na 500 nakotambola te naluki sukala 100 fois na moto atekaka na boutique ya bien 100 fois ezala mwa kilo 400 nakosomba mapa nakosomba ya moto te mpo eza pepe nakosomba oyo elala nakomela tiango mpe noki te nakomela yango na balere moko apokwa mpo naza na avantage ke boutique okoka mbangu nasima nzela nalala naopesa bashema vi soko oyebi teknike oyo te okoma koka nzambe asundola yo bato bakamwisi mokili so babeto bapalmares baleka yo ozata bien mama ebele bafai na bapoto nzela akomela poto soki explike koboya mbongo akenda nango te koma poto bawolola ye yo na 300 dollars okokoma mesha kanda vie soki oza na mesha likambo okosala likambo okokama lokola drogue nde etindaki yo nate so naloba nini eloko bamaka bakinoa balingi maloba ebele ere nzala soki ozwika 5 dollars 10 dollars akomi kilo telaka congolais soki aza piaka toki kopa kolamuka mbango bokende ka kopa esimba azwi mbongo yakolamusa na tongo aka naoki loboko pasi nakolandoka mercredi nakoloba no polele obunga moto abengama ta bonga alingaka mona mbongo te soki azwika mbongo ba makambo ekomi kilo oyo akosala leloka nakosala yango jeudi bamasa bokenda koya or vi baprofitaka lokola periode nakoloba no claire ndimelanga bokoseli nzambe makambo ebele na bateyi ya koflataka bino mbongo bamemi bino na distraction ya vie oyo bakanganga nga bakanga na nani blocage ndenge eza na nani jamais yana oyebi ke nzambe asala biso so ndenge moko mais chaque moto aza na ndenge akokomela mpaka na systeme oyo moko alinga kobonga na ngai kozala na nzela moko ebeti oyo libaku meme yo mwasi na nga famille okombaki papa kosala eloko te eza riske kokufa
or kobonga nzambe tininga na voyage na kati ya braza me nayebi mai te eboyi nzela bato mpo pri eza likolo fo na kati ya na butu na bwatu nzela nzambe naoloba na yo mwasi na ngai papa oke kufa te na sentiri ke kuna nde base epi ntango ke nzela bwatu wana ntango na kokatisa na mesha nzela bwatu ntango na kokoma kuna bimemamema sauf kipe kanda ya mbongo na riske ya mai nazoboya su kopi te nakokoma na motivation dire jero balaki epi michabi bango bapesa ebele yo moni bato baresira na vie akenda wa cop o nani azoka bato soni te akoma mona bato lokola ayebi bango te souci ne pas à la king na facha mbongo na poche obenge koto akati matiti oyo kuna teka ateki oyo komisa banda ma ba matanda ko moko ne tasha abenda simato zero abendi erbo zo wolo leke garçon penda zoba nde lero nzamba zotine ke mbongo landai so lingi mbongo beba loi nature oboyi ko beba okozana sengote balobaka nini oyo alingaza na kimia na guerre soma minduki ya makasi mpo baninga mpe babanga soko olingi lopango ezala propre simba salite chema ya vie olingi onginda kota na nzela oyo mabe tala naoloba no loi koya na vie na tala omoninga na terre bati balelaka piaka bango moko nazala na limi wana mama naye ocomprendre tant c'est l'argent ere ngongo ezokende taka mabe nzoto basimbisenge eza nyongo mpo nga moko moto lokola ngai na olinga nakufa ta na 300 ans mpo monake ngai naza kolonga te bapesanga ngai na répondre nga awa mokolo kolemba bazongi eloko bato bayebi te naoloba no clair age moko mona pa mantokolo ebimi nga na olinga nakima nazokoka te nzoto elembi sikoyo soki nazalaki na chance ya kobatela te partout nakokende na piaka talaka mokolo sambongo moto tasa likambo na ye ebebe bakaki nde ezofrene ye omonaka teke moto mbongo azalaka na foti te me mobola ata aza piakere asala makambo malamu bamonaki aloka cor naoloba na yo okoti kondimanga te mokili oyo mpo simba fo oyeba nini oyela naokoso te tala naoloba nakotikala kojijaka motu te oyo ekomelaka bato eza badifficulté bato nyonso baa na kategorie kobomba bachallange te ngai nakobomba likambo 3 aza nakangi motema me yo kobomba ngo 6 mois omije mbiki mutu mosu okomona ayibi mutu wana akoki te tanteleko etindi ayiba elamba te susi hôpitalité nzala fo zakoba biso oyo 2 jours endurance ventrale ya nzala olalaka na mai so osenga desa na mai seki talaka na melaka shimboki te nazokosa mai seki anga desa na paye shimboki tanga penga 5 sabi changer elanga 300 nake na umeli ti mpo kaka bosana 500 soki abosani yango ma nga mpe na bijourne nange esimbi na ju déjà dema pa 200 na sukala ya 100 francs mai kuta eza ya kosenga te mapango tozalaka seti porte omonaka mai ya timoka efanda depuis ntongo ekomi ti ba 16 heures ntango koyo omona kaka oyebika matiti atina se okena ngo na pampe batima mai moke oningisi ngo akichakachaka privi ke bala elongwe lobo n'esprit elongwe lobo présent na bandakala ya matiti ati seki feza de ati mageto ezaka pembe ya lobo mais eti tina melanga na flexion ati nete ça se comprendre na oyo biso ba piste clé eloko na soko zo salaka ngo nzamba zo tala te guerrier ana difficulté maboyi ko beta lisolo abimaka lokwa muta malonga seki fe muta ko pambola yeyo nzala muke omoninga okufa avant tala batu balelaka mingi bakufaka avant omoninga nazokoka te periode akino maso somo nakisa zango ndeni ngapela simba tala batu te baona bamoto akufi kamie mateli akotisi susi koleka muta pesa epema nga naza lokwa mwana mama latinga kusha mudinda nakeba ba kamaradi bolola te za foti na ngati muta latinga kusha mama ngande nazawa nazwa mbongo nazwa te muta komsinga na koma boenza nzambe soka pambola inga avant nde simba lo pambola inga te foti na ngate nazo kama bata muna vie ozozo souci ya makambo tali yote Kongo pende trairi biso etalo nani batumba Kongo bababola bayita yosanga nini kakolonga na kulikela nganga na otelo baninya ebele lo so moni bango bapisa bawewa Kongo ede bango masa somba wewa bandika simbisanga
yaka na 1 litre simba 1 litre simba erboseke opusa moteur te nzoka koyekola nyonso yango wana eleki dema yana koma na prince yo tikala yanke masolo minene on dirait prêtre zanga 100 francs mais tala muninga bima bolole na bimema mema koma loko mema weba comme ça peut ko futer so mo ça s'appelle litoi yo zo c'est la paye bon yeko na komi na avantage pays o la litro so yo kinga calcul sérieux kotia concentration ko pesa vie no forme longwa na distraction tala kitala mabunde bando tetuka o simbisa onani na 60 ans na mboko ezanga misala ba famille balamba wasute na ebisa yo moninga na ebitende na zalaka mama ngana kolongwa awa banda matete ti gare centrale makolu likola $10 nga so nga tokyo ko za $10 kutu na bebele $5 so na apiaka tokotamba na moi na kotala kutu batute na bikanda na ketika masa na nga akopianga $10 et 10 000 francs tant okende papa ndoko so to komi ozo 1 million so la kenga so kana ju 10 000 francs na passe ça kité na mutema kaka nzambe merci kopi na yebi misimbo mbongo era kozonga so yo za transport lobo futelanga so futelanga te na kozonga na fandi kal 10 000 na bandi kal 15 kutu kozonga na 10 000 tanzana nzala kokima na bandi ba projet 10 000 lobe osimba o campagne ana akene so komi pembe na ndako to na ndako alina koti malewa 1500 pona boma mabiga nzela mama na futa 1000 francs transport na boma na baby se colonne na routier boni ko saka ne kolo boy na wala na souci na bimi na 10 000 francs ngata na utimbinza na okende lemba na kotala ka échanger so na mona échanger la boussole nzela ndaku ya yango kitama eto na mona ka monument tina ko komanda ndaku oh na kolemba wana siko mili na ngana futa na ticket vandi tindela ngo siko ekolo na malewa 500 na pona ka ba pondo ataka made supesa kilo béton ekolo 1000 francs pour ma fufo malewa mingi saka mike le baba mama luba boti na rotinda ça yango jamais 1000 on ba ngamo ko mutawala melanga fufute na ko nzungu na biso na chango me fufu na moto ba voisin mama Monique botiki makala na zomba bola o sa landa ki pasute longola na teso so kompa na pesa ba pisa okula na Congo ngamo ko na ko chama bando toka na simu tu finiku na ndo tamba na lopa na luka makala ba moto ba ningo ndire muyibi oyebi oya pio lokoti 4 5 yoko bamba na moto c'est pas méchant zo mu juste nzeto kati kato bambi na kati ba sanga na équipe nationale moto pelamba mbangu o mboka o pepe na kifini ko moni retard fui na muna ko na fukami na pesa ba périmètre okola o mboka bongo fufa bebelo ya jane ka yo olala ki wapi na ebisi tika ela ko sanga muso sengi mutiko bitumbe bandi ondo finginga na lo bana yo na ko pesa jamais mwana masa lopango alamba po ba fia lopango so bisika nani echelanga me fufu na moto na bino soka cheka ka elambi ebeli mai kominga ngambo o pa jone tinda san oh marchandise nanga nzungu nanga bino ka moto na senga ipe ko senga pina ya yote mama bino e komi o tinda san partenariat associé na kola mabe wana VC non yo bande pa jone nzungu na yo yango otinike linga na ebishe tala nga na technicien nga monde na kolongo ya sikoti na affection nga na teloko alamba kina tikelema makokota nzu ya nzu mode na kopia ope fo boya pona kotongo manzaka lokwa koima tango zo tala nkele na za nzala te waso na bandiko kumi sosiko yo saka mama malamu fonzo na classe ane oza lauréat sakana yo o mpoka. Merci pasteur. On les a loi ya Congo. Loi ya Congo. Siko pona ba les so eza mingi boza pe mingi pona ba parents. Ba parents musu ki fainéantisme eza bango. Ba maman musu bako ba ko ta wenze ko chasa na mutute. Nyoso wana kaka ni conjoncture to loi kaka ya Congo. Muto alingi ko boya ko bonga za te conjoncture. Na décision e utaka na mutu ye moko. Est-ce que obi ke ko zwa eza décision moko fe utana yo? Naloba na yo eyana mutu mususu pane soka za piaka mal à l'aise netinga so na piaka na mal à l'aise
nazaka na seri moko na baida mabe koyiba kama naomona ngo yango te base naoloba no fe o parce limbisanga mwa moke koyiba ko bane koyiba to makanisi la yoyiba ya koyiba ko susi na langwa na mela eloko papa na ndako boye na yibi nga seri mona kotsa maboko na bapoche à père na veste nakutana mbongo moko boye na chambre na bosa na te bapoteni si biso mengamu na yiba biloko wana tu na yiba mama puta na kenda koteka ozomona na ko betaka kitu bo lokona zaki non c'est bima bien pour biloko abongo tant bazolo baloba ngama babe ozana vino ofungwa mate oza innocent o bana ko wasi lobi na o bien comme na esprit okende koluka esengo na nge kuka banda na yeba ke non nzamba za bien na comme na nzamba pia kanyoso na lekaka na sasu betiso na te kende oyiba sino mana kete sa bagafu moko fona oba no clair tala et ana kibo mwana moko mususu osali kamona eza ki neti ba na ko pesa ngo chemani bo mwana osala nde banike basase neti nga na lala banzala musu na ndako biloko ndako ezo ya bien otokolia nga na sacrifier ngo na ke kotsa maboko na koyiba pas de pesa confiance na liyoto to ze pepula o tokotonda te tokolia te me na yibi madesu na moto na kecha na liyoto to ba monanga kolia na nga ndako koma ki danger koma liyoto pesa ko sakana o to bota bana milangi to kanga na mikongo oyebango ela singa nzala me na pesa ngo valeur ko biloko ndako pesa nga na zala pour mon kibo mwana na pesa makamoko mike parce que tout wana foko yebi ngo moni na loba clair ba tu faut ba ke sata azame azana ndebo kanisa la été sata profitera na makanisa mele na biso pocha biso pete bonga ko se ba mfute biso na loba chaque fois na roza na libabe na bongate na vie mais so na kenzela ko pe ko boya ngate pona kupira mbonge roko za na ngame ko batela nde na ko yeba te présent na batu misusu ana race ya so ka zimbongo akomi agité akosaba bêtise mo so akomi peka conscience wana komba délivrance mais mbonge ko boya mutu nyoso tout so ko tshelo ngina moyo luka na lo be na biso to zo ba décision na pete pote bi ki appuyer ça ata na zuite ya yaza ata na zuite na ozonga na oza bien ata na zuite faux vivre na mboka ba paya au moins na mwana 8 à 14 ans na ba mboka bangola ba braza au moins na wazo bima po teka ami bomba bano balala na balabala na ba mesa wenze o kama kate ba kufa kate ba tabela bon pe mingi te ba kola rande nini ba yebi copie ya kitu dube kwa loi samba le plus fort mange le plus faible de pecha cha bima ka copie ne kaka na kozola wapi po comme ça ngalobi po ça na puité soki ça même na ndako koti sa geli kamboy ba to robetelo maboko wa loria to moninga otambusa manga koko pilipili na tala sous faute te mona ka challenger yeux oazobi ma pour lobi nesi et simba c'est ça la miniature na lo ba no clair ngana ni na ineba matia ko pesa ba tu faute ti yo zo bonga te a je komi nango non comment ko tinanga na balo bi pochi nanga boni boy botina batu na loenge trop yango ba fille ebele ba kota ba mabale sanga mutre makolikola pasteur ser nanga omani ana foger na ye na pesi dimi pa pasteur amoni ka ndio na pesi dimi satu na musala apesi nga prophétie tanga tu nous am arrêté na célibataire tali pe fille mo ba pesa ma ba $10 robata mal tanti ndamba la singa tala ye njo nde libala ya bomengo na robala to kei mariage semi bien tanto koma na kati bisali nanga ne balana te ponza matinde so to kutana te ba dege bimi robete la nani ba bagna sa prophétie ozana social libala ku fe na motema fo libala olata sapatu ne sango ba mona kitoko mena kache koka ote nani makolo pass yo moko mondo beli makolo n'était ça comprendre non peut ça périmètre ya moninga na wela ka fina mutute to ya championnat et simbe aussi tala nga na zaka 13 à l'aise na ibakate minyo ko loba nange ko sala nga mabeto mala nga moko ko longa na sana nga mama est-ce que paro nga na zo sala etali mutu atana keli fait le talinan na kende lo le talinan conseil kake ke basoko lukeli yo lelote bande ko nyonso ba meka ko zali pa ba ko ma charge na yo pour soko tambola esimbi to ke kapa mutu azana mwa lara autant zo ke otala ndeko azana mbongo so zo commission ndeko zo posa to libosa bana na mwasi bomoni ndeko nanga nzoka nde ya zo la projet ke mukolo ko kufa vanga na boto la nyonso pa bana na yo yo mena linga kate ko zana ba gogo ipembeni ba ko cha okali linga wa ko zo po oya zo ka zo ka kipakate tala mutu azaka na mwa lara ba mona na rare comme ko la fête na mantanga pourquoi mutu asala musala so ko talo banga kate obi kate na chef fo ali azaka na 100 francs a peut contribuer na ko pesa masango beboy mais pourquoi pekere so teleka na fête le bana zate tante na makamo malam pourquoi banga ka pekere bongo
Oh. Kaki la senga mbongo tina muto ebembozo lela. Yaya pianga tike. Oh. Nana matanga tike. Ah. Ai ba teke bembia nani ngana nyayo. Na sala ngomba na mbala. Na olo bano makambo eza sérieux. Oyebi na Congo ma. 2000 na maîtrise au posséder vina misa patoni malwa mutakala sex tap. Biaka otie. Et puis nazoka. Bao basala kwa koyeba na nde baso continuer na ba bêtise. Bao bayeba na te basala na bêtise te. Comment batu bayeba na te balela pété na pasi na bango. Yo muto yeba na moi ko senga muke maladi bo changer nga pays na kino za tonga. Anya bololé. Et compétent même secrétaire na mira ko sala kaote. Babora nso bana kisasa basenga edi pa ya nani. Et comme il y a comment so yeba ndiko beli muke na TV. Ngayeyo, ça fait 10 ans, ça fait 4 ans, ça fait... Oh, mais Koufa, mais qu'est-ce que je comprends? Koufa, mais qu'est-ce que je comprends? Ndimanga, on est à l'acheter, maman, elle m'a comme si nous avons ça na fina ote nanga yokanga. Achayo, elle dit que Koufa rato ça malgré tout piak. Ba oso mona bango baza bien njoko pe basana bakaneti yo. Parce que yo bimisa yo ba pasi libanda ba yo kaka na batu nyonso pe si la raté. Et c'est nzamba otiko nuna. Tala na terrain, o c'est un coach muke coach. Na so mona abaga oso be bisa ye yo. Ça ni bima yo ko na yo bisa yo okwa ko kufa sa maladi. Na te so comprendre. Ya wana lo bawa. Mutrokola nga soko sambelaka ebatama na motema. Pour ça, ils ont bien matérialité. Ils ont mususu bokomone pamba neti bolola rata via simba katenzo kande mutatembo na fa normal na miso nzambe ye. Siko bino okabolinga ko so ngenge bangisa misu bokumisi bato bokokumisa te. Nalo bano polele. Ya moni ngana jijaka mutute. Et simba te jamais mutakolinga piake komela ye. C'est kazo forcer likamuke so pese passe. Yango kangiye. Mabe na bino ka kuwolola. Mama botayo. Mama yebi nini? Mais il y a l'ingénieur qui est commis. Il y a aussi maintenant. Au moins, on a la lipate. Il y a tenté et moi, on a bien on a bien quartier. Mais il y a l'autre qui prend du temps à l'aise à Koku. Monilère, Mboka. Et puis, remarquez la période de tout ça. Bana ming balala rasu na butute. Si ça moni bolia qui me bon. Amoni que maman kabola qui m'a mis nzungu sana no kilo. À côté kuna. Moi, je suis 23 heures à TV. Attends, tu es monsieur Pika. Voilà, tu es. Je suis dans ma camamboka. Je suis dans la zone d'Angouté. Mbimbi a yebi ketika ki na nzunga. Voilà la vent, bo si tu sais le quoi penalty. Ou be bola la nzela moko ou be la kino. Keno so kasi nzunga na ba chauffer. Tanga omona ba aller sur. Maman na ki pongi. Pa bi ke eloko ketika ici te bisa so to mission. Na lo bana yo. Bana ki sasa. Et puis na ki sasa biso ba na ngaye mama nanga ko tia confiance na mutu te pia confiance na nzambe na olo bango mbana mbala soko kabi confiance na bato ko ka soni ya makasi mama mutalingi yo koleka kolo mukila sate okotambwa na nzala 5 jours ba wololi yo so nzamba peska ba yeba te ba kotimbela ta moko loba e comme la biso nyonso awa ngaso kabelinga ta 1000 fana na mbudi pona alimenter na so bango matabisi na makwana sali gashi ngana mataba biso comme pina biso za la kwanga ekufela tawo ese pusinga osoka nga kuti biso ekufa yo anga biso ekufa oh nalo bana yo tala okuta ba difficulté te yo za bien na mona mamonambo ozo tamba na se poso ta 100 francs na zaka na 500 ngana somba mikate ya mafuta mikata ni ya masangu bacha matanga wisi 4 nanguba 100 francs nazuka nguba na kota na poche obike na saka ererbe lokweza moto mukate moke lungu point se yoka bataki sasa na ba jaloux ba puyaka mutu na malamu teka ko ipesa mabe ngabina mai wapi maya esa selo yokanga to uta mabele to kozonga mabele na lokota na pepula ngole kata kwado pouah mais mukate liboso na ba. Merci. Merci Pasteur John. Conseil numéro P, ça n'a pas gêne.
pe na peuple de Dieu basi ba lembi na bango kana so yebisa yo nzela na maseki so yoki nzela ezanjela challenge Congo comme na difficulté ko yana makama minete ko zanda kwa patron ki sasa ba mela soutien militaire so même talinza za miliki to ba futiye to za kamoko irige ba exige na docteur na alo bana yo milika ki sasa za bulu kutunasi na sinda na nguba 100 fois pepe kilo ngana sina mela potopoto na chango su mwamba pona kule beto abiati po na za nzala te na alo bana yo bozo tala ondimanga te na bana omoni bato so banga mama baleka na kwata comment mutambongo asakana na mbongo te par rapport à biso babola aibi passe ndikela passe mbongo tanga moni asaka société mobola lingi spectacle pourquoi avivaka na kosenga azana kisasa asaka keloko tazo senga ya mbongo na pota ko sino azobela tabatile $50 100 orasa la cope mata akese sa anniversaire pour na Facebook aso mi luka minene ba mone muto ya malonga mais sans puis asali na mutatile $50 comme oyo wape ya yesa anniversaire na ngate na koksi 19 24 30 ans yo kaye merci yekutu mutaluka kambongo selo kona te yo selo bimi prête après 4 jours bato bengisa ki balango na mbongo na yo moko roba ndata code après so kutana bango après 3 ans o masana pia ko kanga 1000 francs so bika na lelo kote yo ina anniversaire na ngana mbaki yo bien uno wa nyongo bataki sasa batabe ba progresser na vie na lo bana yo ntala loi ko bonga faut tela ngo ba principe kwa kutanga olingo tombola musapina classe bangi bazo saka na ba la TV yo simbaka kaye na tongo tombola musapi loi nature boko seli ba famille bakanga bino pamba boko si baninga basimbi kisi pamba kisi ko iko salame partout te e bele ba bongi na kisasa ba uti na zéro atanga te famille pauvre la netoko lelo kana mbamba ko pesa confiance na vie moka chela ngo motema akomi na rond-point bino bolingi spectacle $10 na bar $5 bar na bonga te na lala pa na biso na zonko ko chama silito ibamo na ngamu ta bonga tani ko inda ekomi ngambo na lo banoke prêt osamo na masi fandanye luko tango sili so sa musala se pesa mama to se mobile rien okomo na mama bota o mabe mama ya bini mama tangaka wana okozana likambo sa mama na bino zo tuna ba camarade français so ba ndimi nde simbi so ba boy ndo boy berer na bino ba salelo na lo banoke clair papa bota lo kwa sala kata fanda ko moko bomba ngungi na kombo na ndaku omona bolole mutapesa na ile kokoma mutuye papa tanga te mazana na ile sagesse vie ko le kam to ke ba garçon le na bana basi donc moni bo ali ba bêtise bo koti si ben filtre na famille na ko presa ko luka vie ya mbangu bo cheba na le bana polele e komi tata kufite après na biso pa daika ko ba te ko le panga na ke poto tala bolo la ko mo kontel pango tata tigeli bango so ba boti na famille bo so bote belé alingi ba se belé te pas tellement qu'il est to yana bana sen na le bana ma ça. Merci Pasteur John pour notre temps pour Pessibiso. Merci pour notre conseil au Pessi par rapport à la gêne. Quelques salutations na yo to comme na suka émission. OK, ba salutation ngeza na batunyo so basana noa. Yo moko pe Tanya Umela na mona simabilili Chic Mampu ya base na chaîne biso Boucle Création Maman Blandine Basele qui fi bo s'abonner massivement quand tu vas numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Vraiment yangande ko Eric Manzaka base na Belgique yangande ko Marco Loko mobala blessing na Irlande yangande ko Papa Manuel Miyuna na Owayo Papa Laos Umela sans oublier bande Maman Stéphanie na France base otu bomoni na lingaka bino fort bo s'abonner massivement nzamba pambola merci à toi. Merci na abonné nyonso ba fidèle abonné à Boucle Création bon continuer toujours ko s'abonner puis bon like kaka wana ezaki bon Pasteur John oya pesa toli a pété bon tozaki édifié biso nyonso na toi na e na pesi un grand merci na Chic Mampu ya wazaki na sima réalisation un grand merci na maître Kazi na pesi bambote na nga na papa Didi Kelokelo bokila lokondo fa pekato bambote la maman Claudine Njoka nzoto boya mbindo na bosani opete Laetitia la Dista Pasteur Mario Jalo Nekanda na Suède papa apôtre Achille Benito na peso bambote na Suède mbote na nga na Laetitia la Dista chocolat chaud Jessica Bakonga la légitime de papa Jolie Lela maman Tina Olangi la femme de papa Jean-Claude Kadima bourgmestre à Kalamu mbote na nga la comité mobimba ya ONG Mopu na bosani ote Jericho Betox un clin d'œil à toi Junior Bassé de Tofla
bambote na nga na grande famille baoso Pepito baoso les jogo les plus frais na pesi bambote na Sandra Mbengi la patrona na pesi bambote bisiko zali na bosanité papa Pascal Basambi yomba la pesi bambote na nga na baninga na nga nyonso tokutani mbala ya sima.